Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube LCO TV officielle. C'est la chaîne de la vôtre qui va vous diffuser les informations en temps réel. Vous aurez des informations concernant les sports, la politique, la musique ainsi que les socio-culturels. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne YouTube LCO TV officielle. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. À ne pas manquer, hein. Vous aurez les informations en temps réel. Bonsoir de partout vous allez suivre cette vidéo. C'est bel et bien moi, Aziza ABC Chati, la maman présidente de l'association Lamentation au cœur des orphelins. Aujourd'hui, je suis encore des retours. C'est toujours en continu pour faire toujours les analyses concernant la défunte Madame Yvonne Ifeto Kambale. Donc là, on est encore sur notre plateau. Là, je salue toutes mes abonnés de LCO TV officielle. Je salue aussi mes enfants de l'orphelinat Lamentation au cœur des orphelins. Je salue toute ma famille, la famille Bitusila ainsi que la famille Mukiri. Je salue aussi la famille Lengi et la famille Singi. C'est ma famille, sans oublier la famille Lumpungu, je vous salue. Donc, le lot qui n'a les sources du bonsoir plateau n'a pas passé les autres bimakaka pour makambezo bimakaka. Donc, la vérité, il y a liwa, il y a maman n'a dit so Yvonne ezoko bimakaka. Donc, eza drame moko oyo esali pas polémique mais et traumatisé monde entier. Komona liwa ya somo ndengwana ndeko congolais ko boma ninga na ye congolais, en tout cas esali pasi makasi. Et on a tozalaka censé ya koyaka kana ba etando eke na biso pona koloba kaka ba vérité concernant liwa ya sœur na biso Yvonne Ifete Kambale. Donc là, na pesi mbote na ngai na ya Willy Moucheni depuis Kinshasa, na pesi mbote na vote singa l'ambassadeur vote singa depuis Angola, sans oublier notre frère Eric Mandala. Donc au babengi le monsieur de l'ignorant, je te salue monsieur Eric Mandala, sans oublier mon tonton Pelé Pembele, je te salue depuis Essonne, je te salue. Donc na bosanité mon grand frère chéri Pacheli Pasibiki Dadi Masamba. Sans oublier Didier Moudiwa, na peso mbote Fomokiangu, na peso mbote na madame na maman Karine, na bosanité vie na maki tengenganga depuis Rennes Césarine. Donc na peso ba na ngai ba enfant na biologique grâce Matondo, Gradissa Makengo ainsi que Zoudou Junior Makengo. Na peso non surtout mbote maman vous aime beaucoup. Donc voilà, toye du sous du bosso pour na kolobelation mambo ta la liwa ya maman Yvonne. En tout cas, bande konange za pasi mingi. Comment na liwa ya mama Yvonne, ba témoignage ezolo bamaka, ba analyse ebele zo salamaka. Toujours ka to comprendre mais to tikalaka ko comprendre parce que toza ba nzambe te. Mais na mwa mayele o amkenza ma pesi bito on est censé toujours ya koya koloba, ya koya ko sala pe ka ba analyse concernant liwa ya ndeko na biso Yvonne. Mama Yvonne ayebalaki ndenge nini na frère na biso Diego oyo tozoko benga assassin. Mama Yvonne ayebaki Diego à partir ya église na bango ya CFMC. Batu o basala ke Mama Yvonne azwa Diego comme travailleur na ye ezalaki ba membre ya CFMC parce que bakutanaki une église na bango ya CFMC. Bandeko basi mibali oyo nyonso kokolanda émission oyo. Toyebi biso nyonso tout qui est église de CFMC, comment se comporte l'église de CFMC, comment comment on appelle ça, les chrétiens ou les chrétiennes de CFMC se comportent. Toyebi ba comportement ya ba ndimi ya église oyo ya CFMC. Bango ba vivaka kaka entre bango na bango bana ya mama Olangi. Bango ba vivaka kaka entre bango na bango. Et puis boyebi o nini ebetamaka concernant église ya mama Olangi. Eza makambo ebele oyo esalamaka kuna, eza makambo ebele oyo elobamaka kuna. En tout cas eza pasi. Bandeko na ngai biso ba oyo tozalaka bapakano toyaka kokima na baeglise mpo na baeglise epesa biso eyano. Toyaka koluka lisungi na eglise mpo soki ozalaki na pete eglise epesa okimia. Me ya komona liwa ya somo, liwa ya grave oyo etraumatize mokili mobimba. Komona ke Mama Yvonne kokufa lolenge wana bit nango eza nini?
bandeko ya CFMC. Mutabomi mama Yvonne aza mutu mususu te. Mutabomi mama Yvonne eza frère na ye ya Christ o bazali kosambela ne église moko ya mama Olangi o babengi église ya CFMC. Bandeko soki lelo bomoni na vie que eza na frère ou sœur abendana na ye atika mokili atika bato bazaka na mokili amivandela ye moko bokondanaka bango te. Bokondanaka te parce que boyebi te eloko nini oyo esali ke ndeko mwasi be ndeko mobali a se retirer au milieu ya bato. Koyoka ba témoignage ya mama na biso Yvonne balobi ke mama Yvonne azalaki kolinga susu bato te. Mama Yvonne na ndako ne azalaki korecevoir bato te. Mama Yvonne azalaki kosangana na bato te. Boyebi te le pourquoi. Mama Yvonne en tant que sœur ya Christ ya CFMC balobela mama Yvonne ba makambo ebele concernant entourage na ye, concernant libota na ye, concernant mobali na ye. Déjà mama Yvonne tangu papa na biso Kambale azoya kwa bala mama Yvonne ataka tala mobange na enveloppe oyo ezoka pena ke noko apesa mwasi na ye lokumu. Tellement bazalaki kosala ba prière ndenge ezalaka ke so bolingi bobana na mbango soki bokota une semaine bien un mois ya prière po bayeba parce que bango baza makasi na kolandela état d'âme ya bato po bayeba état d'âme ya mama Yvonne na état d'âme ya papa Kambale. Bayebisa papa Kambale dès le début nanu avant abala mama Yvonne ke mwasi oyo aza mwasi ya vie na yo te, aza mwasi oyo akomemela ovi molai te, aza mwasi oyo akokontinue na ona mabondeli te, topesa yo mwasi oyo mpenza nzambe ayokelaka oyo soki asalisi prière na ye na mwasi wana basololaka na nzambe toposa yo mwasi mosusu. Papa Kambale na bolingo ya mwasi na ye alobi no nga na kobala kaka Yvonne ki pre ki neige nga na ponye kaka na lolenge oyo nga na kuteli. Alors bazwa babala mama Yvonne esili kaka wana te, eza na bandeko bafrère oyo basere bazalaki kobenga papa Kambale depuis Dubaï kopesaka ye barapport ya lokuta concernant notre sœur Yvonne. Koyebisaka ye bamakambo ya lokuta, mwasi na aza ndumba, mwasi na awa boye, mwasi na awa bimaka na chauffeur na ye, mwasi na bamakambo ebele. Mobali ata abombi mais tel que bolingo ezaka suka osani akoyebisa mwasi na ye. Bandeko yango bomona mama Yvonne ase retiraka mwa moke na bato ya CFMC. Mama Yvonne akomi komipose ba question ndenge nini bato nga nasambela na bango badimi nasalaka bagene de prière nakotaka. Comment se fait-il bato oyo bakosela nga makambo epa papa ya bana na nga? Comment se fait-il bato kaka bango mo bato bapesaka nga frère Diego bango mosusu bakomoloba ke ngai na bimaka na frère Diego? Alors mama Yvonne ase retiraka mpenza okake non ase retire vi na ye mobimba alingi lisusu te relation na bato. Kovanda ya mama Yvonne avandaka ye moko esilaki mpe kaka wana te. Toujours bazolandisaka ye baprofesie famille na oyo baa bandoki parce que boyebi makambo elekaka na église wana ya mama Olangi balingi kokanga bato bandoki. Famille na oyo baa bandoki bademisere na oyo baa bandoki mutu asala mutu boye aza boye bango bavivaka selon état d'âme. Bavivaka selon état d'âme. Donc baza bato oyo soki bango profesie lobi te, soki bakontrole na état d'âme na yo te, okovivre te. Bango ifo balandela yo état d'âme na yo, bango esi balandela yo bayeba profesie lobaki boye profesie lobaki boye mpo nde ovivre bien. Affaire prophétie yango lelo sert na biso akoti mabele po balobaki putain il y a des gens qui m'appellent là bo excusez-moi pour na ngomo. Donc yango esalaki ke ndeko na biso akota mabele. Mama Yvonne na bolingo ya église na bolingo ndenge alingelaka basere na ye na bafrère na ye. Mama Yvonne alingaki Diego azwaki lokola donc na koloba mwana ya mama na obotami mama moko na tata moko yango bomoni akonfiaki Diego vi na ye mobimba. Diego du fait kazaki na makambo na ye ya mabe ya kati ya bonzoto na ye po Diego aza déjà assassin
Diego esi ayeba ba makila ya batu maboko ya Diego ese simba ba milimo ya batu simba ba makila ya batu parce que maman Yvonne koyoka ba histoire de ces les cabareaux ce sont ba témoignage oyo mwasi mama ya bana ya Diego alobi Diego aboma garçon mo na kombo ya Kanku garçon wana ayaka poso momutuka epa ya Diego amema garçon wana ti na banzela neti ya Bakongo Diego aboma garçon abwaka ye du fait que garçon wana akufaka te Diego enchaîna garçon wana na komabangaka ye donc aza mutu oyo mpo na ye koboma mutu eza nango je moke mpo na ye koboma mutu elobelaka ye eloko te mpo bomona ke mutu oyo azwi courage ya koboma mutu oyo balia na ye pendant 5 ans et demi oyo bovandile ndako moko amelisa yo alatisa yo azotinda oyo mpe bavoyage azotinda okende kozwila te biloko nyonso ozwi mpenza facilité ya koboma ye bongo eza je moke te eza je moke te donc Diego aza mutu deja ya misala mabe Diego ti bakangi ye bongo ifo balandela ye bien justice congolais esala mpenza mosala nango trop bien eza toute une bande donc eza na bande oyo nde toyokaka ke na bakini okotaki keti moko boye baenleve yo osalaki boye baenlevaki yo donc Diego si azosamba ke nga na mama Yvonne tozalaki na relation bourresi nga na mama Yvonne boye eza lokuta Diego ndenge aza maître donc tout ce que lui il fait ezalaka déjà eloko eza préparé déjà apreparaka yango déjà bien aza détenu simple te donc aza détenu moko ese akubela na makambo koboma yango ya bamama na nga bazopesa bino conseil soki olingi ozwa mwana ya mosala yekende kaka na quartier na ye se renseigner makambo te ke église elobaki état d'âme ya mutu mama ezalaka église te eza comportement kaka ndenge mutu ye mo azokose comporte okomprendre ke mutu aza mutu ya mabe eza kaka te fo ke confie pa paster ke paster ayeba état d'âme ya mutu wana bino boyebi makambo oyo église asifemi te esalaka ekabola bamangomba ebele ebomisa bamabala ebele ekabwana likolo église asifemisi wana koyoka batémoignage ya mabe ezobima mpona mama Yvonne bino bokanisi banani bazobimisa makambo wana eza bato asifemisi bazalaki koenvie vie ya moninga bazalaki koenvie etamboli ya mama Yvonne bazalaki koenvie esaleli ya mama Yvonne malgré tout mobali azalaki mosika na Dubai mais façon mwasi wana azalaki kose respecte lolenge mwasi wana azalaki kotambola bandeko mosusu bazalaki kimotema mabe nango bazalaki motema makasi motema oyo babengi keto kikudikudi bazalaki nango na kati ya motema bakomaki kosala bapel anonyme kofundaka mama Yvonne koyebisaka papa Kambale à partir ya Dubai bamakambo ya lokuta. Est-ce que vous imaginez malgré tout mutu akufi boye ti bafundaki ye jeudi mais eza na bato bazobenga mobali ya bato ti aza na état critique na hôpital bazokontinue kolobaka kaka makambo ya lokuta bamosusu bazokosa na kopesa o mes condoléances papa topesa oka mposala forte tout ça mais soki neti problème oyo ya kokengela bana mpe ya kosoutenir yo toza na biso par là vous avez dit quoi bible ezopekisa so koenvie eloko ya moninga bible ezopekisa eza mabe soki mama Yvonne vraiment réellement azalaki moto ya misala mabe bandeko na ngai abimelaka na banganga parce que moto aza na misala mabe nganga ana facilité ya kokanga esprit parce que bango na bango baza bata misala mabe mais azobimela na nganga oyo eza place Diego amemai mutuka na ye na matadi kuna mpo akende koteka na boma mama Yvonne azobimela ye c'est-à-dire que mama wana azalaki kobanga nzambe mama Yvonne azalaki kobanga nzambe atambolaki na kobanga nzambe yango komoni ke na bolingo ya nzambe na mawa na ye na grâce na ye nzambe azobimisa bango nyonso tuna kwasa bino si bomona mutu abomi mutu azalaka mal à l'aise si baya kokanyakile kolakisa mpe place oyo anteraki mutu esi bomona ngo eza miracle ya nzambe badimi oyo mama ana azalaki kopesa ser Yvonne azalaki kopesa babibonte na ye bato nyonso azalaki kosala na église ya CPMC kosambela azalaki kocraindre Dieu azalaki mwasi ya mabondeli azalaki kotambola atanke ayebaki ke aza femme d'autrui yango bozomona ke bamiracle ezosalamaka
En tout cas, nazo senga la bandeko na to peuple congolais. Botika kopesa ba témoignage à lokuta. Tant tozana devant ba caméra na biso. Tozo sa ba analyse. Te ba analyse ni tokoki ko sala pona pe ba famille ya bato wana sepela. Pona ba fan na biso ba sepela. To ya kaka te pona critique ya buzoba. Pona bozaka na posa bo mata ba bonne na ba chaîne na bino, ba vie na ba chaîne na bino. Ba mbongo ya masumu bozo lia boye ba bino mbongo bozo ko construire nini. Bozo ko construire nini pona ba vie na bino. Eza kitoko te. Tobanga nzambe. Tobanga nzambe. Lobi na biso toyebi yango te. Lobi na biso toyebi te. Muto abomaka bato. Atikala kaka mobo. Maboko na ye kozalaka kaka na makila ya bato. Ba témoignage ezolobama. Soki mama Yvonne azalaki ndumba, bonga bomona famille mobimba ya kambala etonda wana na nini na cimetière te, bonga bomona famille mobimba etonda na maoke te, bakunda mwasi na bahononaire te. Banande nyonso to wana ko batondaki wana, c'est-à-dire que mwasi wana azalaki mwasa bolingo, azalaki mwasa botosi wana ko banga mobali na ye. Malgré tout bolingo ezalaki musika papa azalaki na Dubai. Ndenge papa aza Dubai azalaki kosala mpona couple na ye ya mama Yvonne na bana ye po bazala heureuse. Yango mokili totika koenvier le bien mal acquis. Oyebi mutu ndenge asalaka te po azwa bozwi na ye. Yo ozolalela yango poussin, ozolalela yango pongi te, okomosalela na bandoto, nga mpe funa azalaka lokola etel, nga mpe funa azalaka kaka boye. Boyebi ndenge nini mutu azwilaki yango te. Eza kitoko mingi te. Alors il faut qu'on se confie vie na yo na nzambe. Ko confie na mutamuki te po mutamuki la ko trahir yo. Et puis camarade nini yo kopi kopi kobetela masolo. Moninga malamu eza Yesu Christ. Meilleur ami na mokili azalaka te. Babiso o tozwa bashoka ba meilleur ami. Eza masolo tout okobeta te. Meilleur ami. Abeta o virunga. Na papa bana na yo. Meilleur ami akenda kokabola na famille. Meilleur ami atela baninga bapoison bato bakufa. Meilleur ami azate. Na mondo ate meilleur ami azalaka te. Meilleur ami ezaka Yesu Christ. Bandeko toyeba kotambola kobanga nzambe. Totika biloba loba, totika biyoka yoka. Mwasi anatambola ye na Christ ya nzambe. Yango bomoni ke no oyo nyonso esalami na nende oyo nde baba ya kokuna poisa. Tokoyaka kaka kosala ba analyse. Soki tozomona ya mabe fu toloba. En tout cas tokosenga na général Kasongo. Na ba juge na biso. Balandela pena makambo en profondeur. Balandela pena Diego parce que c'est toute une bande. Donc bande wana ezali na basi na mibali. O basala la ségrégation ya koboma bato kechi moko ebungaki mutuka moko ebungaki kechi moko alevaki fu balandela ngo pena jusqu'au fond. Tokomona makambo oyo banda tomona te. Vraiment na osenga kaka na famille ya papa Kambale baza na courage manande nyonso tout ba se faire condoléances à vous tomoni vraiment bolingo banande boza nango boleli mwasi na bino honneur malgré tout eza liwa moko ya pasi ya somo ya mawa o biso nyonso même toza misika tozokoka te vraiment nzambe ala pesa bino makasi papa Kambale place oza na Dubai nzambe na o bosambelaka na mwasi na o akotika o te akofortifie o toujours akofortifie bana bakozala bana mo bakobanga nzambe ka ndenge mama ya bango aza kobanga nzambe bakotambola selon la crainte de Dieu. En tout cas je suis arrivé presque à la fin de mon émission. Napesi bino nyonso tu mbote na kombo na Yesu. Bosabone massivement na chaîne na ngai ya Elso TV officiel. Bandozwaka bamakambo ka ya bien. Nazosenga ka aide parce que bientôt c'est le 25 décembre. Bosunga ba orphelin na ngai ya Elso lamentation au cœur des orphelins baza posa balia na Noël. Ataba $1 na bino, ataba €1 na bino, na ba nyonso bakoki kobenga na 0033 7 51 36 73 08 0033 7 51 36 73 08. Naza posa ya ba sponsor poto sunga chaîne na toi SO TV et puis poto sunga pe ba orphelin ya lamentation au cœur des orphelins. Na pesi bana nyonso tout ya lamentation au cœur des orphelins moté. Na pesi vient na Liboshi, André Liboshi depuis personne moté. Na pesi vient na ngai
Gilva Katanga Mbote napesi bien na ngai Maître Chodane, hein, le fondateur de Alsen, le président de Alsen Nangengi Mbote, sans oublier Maître Ekanga, napesi Mbote, donc boza tellement ebele Maître Mao, Maître Jamal, napesi bino Mbote, petit nanga Djudza, napesi Mbote, Niket Makondele, boza tellement ebele nalingi bino mingi. Sans oublier Maître Baka Kalife Lomoto, hein, Trezeguet d'Angola, ya bino ya mwana bana nyoka Angola depuis tout Toragaza, Major Lou, Major Mutamakasi, na peso Mbote. Bajimel na ngai Kankumbui, Mbote na bino, sans oublier Champion Chris, Maître Chris, Champion Chris, Vemo ya Boga, ya Tongwa nous n'a raté malgré tout âge, mais Abimba, na ba petit frère. Donc, Mbote na Champion Chris, sans oublier Deten Kibwisa, Mbote na yo, na bosanité imbattable d'Ego. Moi, on va à Gangela Lyon et tout ça. Donc, abonnez-vous massivement sur LCO TV officiel, parce que soutien à Bino, et vous savez, bien ma casse. Donc, pas but au diamant vert, donc ils ont bien pas but au diamant vert depuis Limoges. Bah, bonsoir, Nayo, vous êtes tellement ébélé. La bosanité, Yannick Mkolongo, depuis Kinshasa, bonsoir Nayo de la part des ABC à Chati, donc on a les bino vraiment mingi. Au revoir, allez, bisous, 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 bye.